mbote mbote na bana nzambe nyonso bipai tozali mokolo na mokolo tozali komilengela tozwa o nzambe abongiseli mwana ye moko moko mwana modani kasi ezali yo moto zolanda ngai yo nde mwana nzambe yo nde nzambe abongiseli makambo kitoko na mokolo lelo. Tika to sengaye, kimia esengo pe longa po ete mokolele kapamba te. Nzambi ya bolingo, nzambi ya mabongisi nyonso. Oya tika kalibota na ete. Oya yeba kaposa ya mwana ne nyonso mokolo na mokolo. Nzoka nde, sangu toka ni sabaposa na biso. Ye azana makamina sabongisa po na biso bansu. Oye sengele salama po ete ezali deja na planaye. Awa biso to yebi ete toza na tato alingaka ko yeba ete mwana tungisiye. Ya moto tungisa ke ta onyonsu na lo sambo. Lo sambo ndeko kobo sanangote. Eza la tongo, eza la midi, eza la tango linko lala. Tungisa ka toujours tata. Lakisa keke omema kena monte mochele likya. Ondimele ete azali mokonzi ya bomo ina yo pe mobiki sina ago. Enanzela lo sambo na yo. Atako ye moka zala mabongisa ki toko pona biso, metika yope otungisa ye po ete esalama na ndenge sengelo lakisa pezete ozali kochela ye elikya. Yango ndeko, tozala kacha mokilo yo makambo, yandere na ndenge tozo kutana ngo. Sepokwa sepela kaba pesa otoli, sepela kaba peso konsey, e konsey yo ba pesi yo ndimela, bisale la yango au sosoli kezali amala. Na mukanda ya proverbe chapitre 10 verset 17 proverbe to batoli masese chapitre 10 verset 17 et tanga mibona kombo na Yesu. C'est lui qui se souvient de la correction prend le chemin de la vie. Mais c'est lui qui oublie la réprimande, c'est gare. Je relis. C'est lui qui se souvient de la correction, prend le chemin de la vie. Mais c'est lui qui oublie la réprimande, c'est gare. Ah, Nekonagai. Bokinenge proverbe teibiso. Kakarakotanga pamba, c'est très clair, je pense. Tous ceux qui comprennent déjà, c'est mon toyo. A sali koye ba toli ba pesi. Pe a ndimeli, a tchango na moussala, ya sola zo bongsa nzela na ye a bomwe. Toli wane ko sunga ye. Toli wana e komema ye ne longa, po ete za toli a malam. E za toli ya kitoko. Ba talisi yo ke keba na likambo, sali la mwoboye. Ah, ba sungi yo na makansi ya kitoko, ndeko sale lango, kanisa yango, komona opamba te. Komona te lokola, ba tungisi yo kana pamba. Ezali moto alingi yo, nde apesi yo tolero pote asana posa, bolonga ne elongo. Amon elonga na yo, o resur na vi na yo. Cela veut dire alingi yo, alakisi yo bolingo. Bolingo eza kakate ke moto akabilombo ngebele, akabilombo mitugato ba bien materiel. Ah non! Mais ma loba oye bimi, pour zongi son anzela, o tambo la malam, de korangay. Tangweza ma loba ki toko, sepela na yango. Komou nango pambate? Talale ndege tongo etani. Toli yango pe yango zozoat. Toli yango zozoat. Bipay boko kende koyoka, makanisha ba batu, oye ba lingi yo, eko pesa me la yo ya ndege na ndege, yo mogo koye ba ndege nini, ogo yamba ngonde nini, ogo sali lango, pwe sunga vina yo. Comment on a pas embatté? Mon toit mi mon été a tondi la maïele moukande l'obinin. Oro souka. Maïele ya yo monte koki ko souka pe o telingani. Maïele ya yo mokota ozo kan se koza vraiment na nzela ya malam. Nzo kande oza déjà à côté. Alota ozo ko kende kaka na nzela wana oyo si oute bande lo so bungi. Souka na kweza linin. Pasi li bebe pe mikakata. Talatina toteya makabem nebe eglise. Talatina tokenda même ne eglise.
Ezeli kaka poto ki noko yoka, toli an zambe na nguya moli mosan, poto tambo la malam. Hein? Ma e tambo la yamo ketenga ma, me tambo so te ama. Ozo so pi batoli ya bato mayele, ya bato wazen experience na domeno yokoti. Eko sunga yo, pe eko mima yo, na rezita mala. Partoli, na ligi kolobani. Ezaka ateke bate ya yo bafongo li Bible. Bako la kso pe nzela e luke. Bape so toli ne luke li moko boye, basale la kango boye, basale la kango boye, kocholate, komo na upambate. Ndime la pwete monto aso la kso ango zen experience. Ayebi, domen wana yo koti, ba mime la ronde genin, ba lande la ronde genin, ndi me la ye. Ozana katia libala, ozana bezwa toli, ya bato ba bala kala, ba san experience. Tika ba nkadro ba laksa yo, ndi ino kofana na libala. O koti na entreprise moko, oyo misale za pou la première fois pou na yo, luka oyeba, ba ancien travailleur, po ba ngume na ba fana na entreprise wana. Ma yele nini ya malamu basale la kayo e fansi bango pezo sunga bango. Ya wanande kodangai, kolata lolendo te komona kamalu babati msusu mpambu, sepela kakoyoka. Si tuta wazotari soli kamwa kitoko, sepela kakoyoka, ndimela ya mwesa laka grandera moto na vi. Ya wende tombo laka moto, bakonse ya malamu. Ya wende salaka moto alonga. Mesoki omoko, omona kaka lokola makambazo pekisa yo. Haa, botika ngayi. Aba pesho tolibe. Haa, toliwa neza pamba. Don, nyon so soko zo neglije. Kyo zo mona ngopamba. Mokande lobi yo kosegare. Pe vina yo eko beba. Vreman, ndeko. Epa yo zali yo ki maloba oyo. Kita. Longola lolendo. Longola lolendo. Longola komitombo la katango nyon so. Ezana bisika nyon so teke foza na bizali. Yone po ezana bisika msusu. Oke yo mikitisi. Ozwili kapwa kitoko eza plaswana o profite pe na hona vinayo. Vreman de konangai, sepe laka kuyo katoli, sepe laka ba peso konse, sepe laka ba korje li kamwa mabio sali, sepe laka ba zogi sayo na nzela, ezali pona vinayo ezala meyo. Tika tobonde la, pwete tue bako sali la toli oyo mala. Tobonde. Nzambe, merci na nyonsu. Tongo etani biso ba noto la muki. Tata mutra mutaza ko tala nzela nina ko kende. Nini ako sala. Nini ako kokisa. O nzambe. Tomi bondye pa inayo. Biso mayele sukaka. Mayele na biso abo motota mususu e sukaka. Kasi to sengi yo nzambe yo zala na biso elongo poto sukate. Ute bandila mokele kumo ya mokolo kino suka na yango. Mansu toko sala. E mwono na kitoko na miso non zambe, pepe sa biso yelonga. Pambo la biso bongo tata, sunga biso bongo, ya honto sengyo, tambo la biso yelongo, kota na misala na biso, pesa biso mayele, gide biso na nyonsu. Nzambe totale liyo. Saint Esprit kamba biso. Kamba biso, mokile tondi na bapieja ndenge na ndenge, kasi na mayele non zambe, tuwebe te tokolo. Na misala mungo na mungo, tika to pambo la mungo. Na bandako na biso to pambo la matoza na kimia. Na nzela nyonsu mena makamansu. Lisungi na yonzambe epesa mena biso. Journa ya lelopo na biso bansu zala beni. To zwa ya motuya. Peto longa na ango. Na komba tata mwana pe molimo santo. Amen. Amen. Amen.